Tozonga sikoyo. Yo nde okomi Mami. Chaka Kongo. Sikoyo yebisa ngai, ntango Dadi akufi, omonaki elongi na nga? Mindondo, omonaki elongi na nga? Oyo na oyo ezali tolobaka mosusu na oyo misabilo mosusu na kati, omonaka babi mabe. Mame Waso mpe asona mindondo, bayebi, bareponda ngai na masumu, bareponda nga na RTNC. Bamosusu tokoloba oyo eza caméra, comprendre. Totika ba eza ba, ce sont des faux débats. Ngai moko namona bandeko bapesa vie na bango. Est-ce que nga basalelanga scénario, bafinganga? Mame wasalaki membre effective ya Fondation Tokanisa. Toketi na ministère ya Culture, eza bango batie kombo na nga ke chargé organisation. L'heure est grave. Bokoto, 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 bokoto na jardin toi. Voilà, bienvenue ba internaute nyonso bokolanda biso na ba chaîne ebele ebele oyo bokotala biso na ba interview oyo toza kosala mpona koinformer bino déjà par rapport ya programme ya obsèque ya l'artiste et comédienne Mama Makila oyo auti kotika biso. Voilà, bokolanda biso na plusieurs chaînes ya YouTube juste mpona koinformer bino baprogramme ensemble na le président JP Masamba ya Fondation Tokanisa, oyo aza parmi baorganisateur ya baobsèque oyo to matanga ya Mama Makila. Président JP Masamba, bonjour. Bonjour Kapangala. Voilà, donc toza na besoin tozwa déjà programme parce que tomoni bozalaki na famille e bosololi e tomoni bozwi compromis moko. Lelo okoki koinformer bato nini oyo baza vraiment de près ou de loin baza kozela programme ya baobsèque oyo, parce que baza kolela na biso ensemble. Programme eza ndenge nini, ndenge bokale mpona kokunda Mama Makila? Merci na bayimboka et puis merci na bato nyonso baotala biso, batéléspectateur na bacomédien nyonso partout dans le monde. Bali bastructure nyonso, afa NTPC, Tokanisa, baza tellement ebele. Nzambe aola pambola bino. To botala émission oyo, place ndako nyonso, soki ezali mwa nungunungu ya moke, ezalaka baincompréhension, ezangaka te. Ata basani soki otiango na bapasserelle, omona eninganaka ningana. Mais yai kaka de malentendu moke mpo nini tondo okutana bandeko afar te. Moi, j'encourage d'abord, je dis félicitations na Karine Pala na bandeko Mao Kivule na Pati Melanga, basali déjà effort ke tokutana. To moi so tokutanaki, babiloko ya batirema balobi basali elingo ozala te. Bana bana Nzambe, totambola droiture. Mama Makila ayi moto asepelisa bato nyonso. Donc yaka ba incompréhension mike kaka, bon, mavwanga mike, mais on a arrangé, omoni ambiance ezongi nango entre nous. Programme avec la famille na compréhension ya noko azali wana comme responsable ya famille na bango, na mama leki na bango nyonso na bato ya fa, toyokani tobimisa yango vendredi. Vendredi. C'est vendredi ici, donc tobimisa corps, mais corps lelo lundi bazali na désagrément. Lelo lundi matanga ezokende pa major Bisadidi na Bosobolo. Donc je crois toza na kwa wana, toza mpe na réunion na 17 heures. Oyo alinga participer, oza na contribution na yo, mo équipe mo restreinte tokotiana mpo bamama afa babuke. Ata Fondation Tokani, tozotia otie bapa baebele, mais biso toza bamama. Eloko moko nasepeli kaka, abeti ngai nani Maokivula, abi nanga no, abenga nga kaka noko lemba. Ozobosela omonga nabomba o 9 mois libumu. Eloko wana babomi ngai. Donc ayebisi nga abombanga 9 mois libumu. Donc c'est-à-dire bamama baboti biso, tozolela mama, tozolela camarade no Dadi te, tozolela mama. Donc biso bamama faut tozala en surmergie na Tokanisa na bi loka. Bolobi déjà baba mama ngai mwasa autrement eza te. A corporation na famille na bango, babi biso nyonso tokokende ensemble mpo tolela mama na biso, mama batiki biso, mama Ester Felo, tokunda ye ce vendredi ci. Bongo président Masamba, balandi na biso balingi baloba, balingi bayeba ti yo ozwi makambo oyo toyebi te soki ese etami na bilili kuna. Papa Siatola oyo ayaki moko oyo akambaki mpe Mama Makila abengi yo te, mpo balingi bayeba, mpo so totali na bilili tomona mpe papa Siatola na Mama Makila. Bongo sikoyo abengi bino te, tolingi toyeba eza nini? Bon, ngai nayebi kaka Karine Pala abengai ngai, abi président, tokuta na 17 pa major Bisadidi. Naobenga kuta mpe naobenga Bisadidi mpona ngai ozala na 16 heures, naozala wana. Omoni, po te toyebi te, bacovid eza mambo ebele. Motu mpe mosusu omona aza na covid, moye mpo toyeba eza te. Motu mosusu mpo aza mpe na bandako, misala mpe ezozala mpe te, toyebi te qu'est-ce qui se passe. Mais néanmoins, soki otuni bato ya groupe Swabala, Sephora azali wana, papa Nzambala, bango nde bako répondre. Jusqu'alors, Nzambe azotala ngai. Appel oyo ngai nazwi eza kaka bamama afar. Nzambe alola eza te, naokende ngai ni gauche ni droite, kaka bato afar babengi ngai, tosololi na lelo na ntongo. Moto alamusi ngai kutu mpala noko, bango babengaka noko, batake ngai. Mais le vin tiré faut la ngai nayebi kaka afar ebengi nga. Par respect, ngai mpe moto abotanga mama, tozokende tokutana. Soki ndeko azwa temps otala émission oyo, Na etandoki amoni obenga so abengi nga na obengi oh ndeko tel tel abengi nga tel alobi boye. Mais je crois tozala banzambala na basephora, question na ekele pa na bango mpo ye nde aza président na bango ya Swabala. Voilà. Ok, vraiment nga question na nga eza vraiment boye. Fona tia pe mwa producteur mwa mungwa. Naolekisa yango boye te. Président JP Massamba, toyebi yo bien, oza président ya Tokanisa, bokanisaka ba oyo bakufa, oyo deya batika biso. Ezoloba ma CCCC. Que président JP Massamba ozolinga kobima le devant na mambo ya artiste, mais oza artiste te. Comment owelisi trop na makambo ya mama Makila, tandis que l'artiste bazali oyo il fallait oassocier bango d'abord? Owelisi mambo okende nano ya koambome, naoki suna mambo ya libumu, mambo ebele, mais bandeko bazalaki oyo okoki koassocier. Pourquoi osalaki yango? Bon, Prince, na rectifier peut toyebaka te. Tout un producteur aza artiste. Pourtant tokoma bascénario, bafilm tosali, nga na okoma koma depuis na ndokoma naza déjà artiste. Ah bon? Soki oyebi te, par votre formation, producteur nyonso oyo akoma bafilm aza artiste. Moto akokoma scénario obengi na aza artiste te. Donc déjà c'est un faux débat. Bon, so toke plus, obengi aza artiste te, bon, moto oyo atie matanga mpa na ye mazobisa didi seke ye mpe aza artiste te, aosala matanga mpa na ye. De deux, de deux, mpona rectifier nzela na Pardon, pardon, tokende ndenge bandako bandeko na biso ya français balobaka molo molo. Balobi wana baartiste nde basengaki papa Zorozoro mpo balela kuna. Ok, nakei na mionga na spect. Soki oyebi te, kovérifier. Un producteur, moto azokoma film, osala réaliser nyonso, c'est un artiste. Wana toleki yango. Ntango tobengaka mama, mama di mama sunga biso, ntango apesaka mbongo, azwaka le devant. Aza nani? Moto amisaka ntango Mindondo akufa, amisaka mbongo na ye. Ntango Mundu akufa, amisaka mbongo na ye. Ntango Solange, Dadi bamisaka mbongo, baza banani? Babeda Shu, badocteur Songa Bao, ba FBT, namona camarade na nga sikoyo FBT azosala mpema bageste d'amour, baza banani? Vous voyez? Donc c'est un faux débat. C'est-à-dire moto akufi dimanche, tozala un mot logique. Soki totala baselese, baotala biso, bamona biso ke toza mitema mabe na sujet olobi wana. Moto akufi dimanche, mama na bino boambome ye te lundi, mardi, mercredi. Bon, soki moto aye na bonne foi, ayoki sango, un bon samaritain aye na famille, bayebisi, amour et compassion, ayoki pasi. Bon, azalaki mama na nga mpo natala eta plus de six fois, nasala geste d'amour na mbome wana, ekomi su mabe? Te, balobi ekomi mabe te, papa, mais yo nde owelaki makasi, owelaki makasi parce que balobi mwana ya mama Makila mpe abengaki mpe afar afar ezwaki mwa pokoso moke. Après yo précipité mbala moko oye na ntongo. Papa JP, faut tolobaka vérité. Mama Pati, eza c'est un faux débat. C'est un surtout tolandi bato esi batala biso, bamona c'est un faux débat. Ngai donc faye na ye te, mama Makila pola na ye, parce que motu ngai landaka, tosalaka baanalyse oyo lundi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, ngai naye kwambome jeudi. Ntango wana mobimba, soki 4 jours, bato nyonso bazalaki wapi? C'est un faux débat. To évoluer, mama. Baartiste Oh my God. surprise oyokaki azalaki bambomaki ye te mpo aza na famille. Ntango famille eke, batiki ye na mort, famille ekozonga lobi mpo baluka basani basa bambome. Baartiste peut-être bakoyeba te na sens wana. Yo mpo okeka na bafaux débat wana mpe eza faux débat. Te, yo wana yebisa yo, attention, attention, mo biloko toyebetaka baku yango, toye tosala badébat contre la famille obi tosala biloko tosali bayere epa Dadi yango oyo tosali. Tozala baorganisation, mais toter cœur ya bato. Body ya moto eza na kati ya morgue te. Yango moni Dadi ndenge suite ezalaki, Dadi abebaki po ntango oza na organisation kote au four au moulin. Eloko ya liboso, famille mpe kozala na baproblème boye mpe ozali famille kozala mpe na impossibilité vu que bamisi bambongo ebele. Ata ndeko na bango, oui, tozangaka, nga mpe nakozanga sengi yaya sunga nga mpo na xxy. Mais soki moto oyo amonani ke alingi asunga famille, est ce que faut faire ça un débat mpo moto asali boye? Non, nga namona yango c'est un faux débat. Faut tosala tostate bastep ke tovanda kaka mpo na nini yo ye, mpo na nini yo apo kotuna nga so question susu, mpo na nini osomba ye cercueil? Non. Pardon, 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 papa Segom, tolobela na koto kote oyo ozoloba faux débat. Soki ayaki faux débat, mais mpe mpo olekisaki yango mpe te na bilili, bato balobi ndenge wana mpo oye kaka koambome yango, olekisi na bilili, yo moni te? Non, non, bafilme moto bambome te, mami. Mais olobeli yango na monoko. Non, écoute, sikoyo est ce tozosala badroit de réponse oyo bootuna? Tozwa bainformation. Papa, biso toza bato oyo tolekisaka na kati ya Bilili. Oui. Tango balandi na biso bazotuna ba question na parce que ça biloko ese koti déjà na kati ba internet bazolanda. Bon. Bazotina biso ba commentaire bazotuna makambo nyonso to alors biso pe tokoya kotuna epai na moto osalaki likambo mpo toyoka réponse. Voilà, mami soki nga mpe natuna question sikoyo non mama to ambomaki te fai totikala natikala nga Te, ba question eza Soki ya biso, ba te. réponse. te nga mpe na natuna ye nayeba ntango soki ovandi mama ta ba zela prince zela naza intellectuel ntango sikoyo mama avandi batan wana fale nga na ye nanga tele ah nakangi nanga maboko bon avant napola na ye tongo tokende yango bongo Obengaki ata obengaki ata moko na pose question nga borépondre nga te obenga ata moko mibale oyo membre famille te na bato Ah, ya tika ko ese kombo mutu fo benga mutu ya théâtre Ah, omoni te ke ese kombo mutu fo benga mutu ya théâtre Eh, yango président yango nazoloba tosala toswana te toswana. bokomisi yango toéternise makambo etali emboma ya motu on va pas avancer tosala le concrète, qu'est-ce qu'il faut? Tobala teke nano emboma emboma mpo tolonga tokomi cercueil te. Toswa makambo wana, totala tokende na level mosusu. Eza lokola bozosaki non, pourquoi ambomaki fai obenga bakingani? Non, d'abord boyeba eloko ya liboso, moto azalaka moto ya famille na bango. Eboso babengi nga Masamba te, babengi moto xy ayosala action wana bongo tune pourquoi osali falo associer biso. Non, yango tokende na évolution mosusu. Président JP Massamba, toza koévolue. Nalandi par rapport à baréponse na yo, olobaki soki mwa malentendu ezalaki parce que bobenganaki te, faute ezalaki faute ya communication. Est ce que moyen eza te, ndenge bamama phare balobi bango balingaki obenga bango, bovanda, bosolola ndenge lelo bobengani, est ce que moyen eza mpe te olance mbela na yo to communication na baassociation mosusu oyo ezalaki ke baza mpe mieux placé ya kokɔta na kati ya organisation oyo? Parce que mingi mpe ta mosusu bazozela mpe kaka obenga bango, parce que yo nde oza na membre organisation. Ndenge affaire ezalaki obenga bango, bo associe lisolo boye na boye, ta mosusu bandeko mosusu wana mpe baza kozela obenga bango pour ke bovanda, opesa bango compte rendu, bango mpe bayebisa yo nini oyo bozwa likanisi moko. Est ce que ezosalama communication wana? Merci, jolie question. Question yango futa évoluaka. Na bi liboso na banene ebandeli locution nanga ke napesi bambote na bastructure nyonso. Ezala NTPC ya président Masumu, ezala Nosanzo, ezala Afar, nabengisi bandeko nyonso tokutana na 17 epai ya major ya Karine kozala wana, ya Maro kozala, ya Patia kozala, biso ensemble po tala soki bon, ok, yo ndeko oyo bandaki boye, osuki place nini? Bon, ngai nasuki awa, qu'est-ce que nous allons faire? On décide ensemble na bagroupe nyonso bala. Ok, lokola osali déjà soki 70 oyo etika, bon, tokende na mama xy, c'est ça. So tokosala bon na maboko, boza na combien? Mpe na maboko toza na combien? On évolue. So eza te, bon, lokola tosalaki vendredi, tobeta mitu, toluka toteka ata batelefone banini mpo tohonore mama, bamama mpe lokola bamama. Ngai azorepete, bamama fa mpo babenga bango wana na honore bango, tokozala na bango bala bamama bakopesa basuggestion na bango comment nous allons faire, ndenge balela ndeko na bango. S'il faut koloye la police, s'il faut kosala bahonore ndeko na bango, nga na oboya te. Toza kaka parti équipe, eza peut-être ya Mpala, ya Mao, ya nani, Melanga Blaise, tosali ensemble, tokumbeli ti tokunda mama na biso. Où est le mal? Limbisaka moke pa Masamba. Bandeko balandi, bocomprendre place bacomédien bazali, biso mpe donc eyakaka ndenge bakoma na ye mpe comédien, donc normal. Nalobi boye ya Masamba, sikoyo nangi nabeta sete kote ya NTPC. En tout cas kolimbisa biso mpo balobi ozolinga oleka nde bango mpo ozondima paya masumu te, mpo na baquestion na yo oyo ata ozoloba NTPC, mais ozolekisa yango. Ya ma, ya nani, ya pati, ya pati. Toloba te, yo tozoloba. Tolanda biso. Tozoloba ya pati, ya pati, tozoloba motu nyonso oza artiste, oza na oza peut-être na ba plus de 20 ans na carrière ya mao. Koloba te bato to baza baa baartiste oyo bafume biso awa, toyebani biso nyonso. Motu ngai nazali fondation, yali structure tocréa, tokanisa à l'honneur et à mémoire des artistes. À l'honneur eza bino boza vivant ta, tosalaka bafestival, boyaka, boza vivant. Tosalaka mpona bawa te, à mémoire ya mama Makila akoti na banale ya tokanisa. Ngai na yo un jour toza mpe tozala na banale toujours. Est ce ngai na bango toza divergence moko te? Bango baza baassociation ndenge ezali na Anosanzo, ndenge eza na bango bastructure na bango, ngai azali fondation, toza bit moko te. Mondima ya bango te. Non, tozokende na démontrer te. Bato bazosala, faut sala différence d'abord association na fondation po toyoshi te. Ngai nazali purement social, je suis purement social. Mama Makila, ngai sina visité maintes fois. Fani bazali esi nasala baaction humanitaire na tosala yango mpa vie sonzo, nasala yango maintes fois. Je crois bareseau soki bomonaka. Mpe osalaka. Voilà, mama, oyebi mpe tosalaka. Soki moto aye kokufa, ngai soki obengi nga te, nayaka na ngai te. Moko boni ezali awa, bakosala ngai, naya na nga mpe te. Ya dadi idem. Nayaki totravaille na main na main. Ozotuni nani tabandaka idée tosala, tozala fond commun. Mais boyebi suite nini epesamaka. Eza na bato mosusu. Mama Pati, yo osala yango avec ton cœur. Omoni, oloba boye, nolenga, tu fais ça avec ton cœur parce que olingaki mama, bozalaki afar enda kosunga ye, atiaki na hôpital. Coup de chapeau. Mais bato mosusu bazola nzimbu, bakoya, bakobimisa eloko moko te. Tomonaka na ka ya Mangwawo, akufa awa, basenga biso bambongo, mais faut mona akufi nde na poto mponi topesa mbongo. Ils ont pas ce cœur là. Tolobaka vérité. Ila na bato ovandi, obenge phone nga zwi mosusu, mawa beyanga: "Ah noko, oyebi ke mwana na yo anniversaire, ah, il faut tellement nazobeya tosolo." C'est ça l'amour. Toza personne na personnage. So tuni mawa, yebi ndako na nga na Jobus, tokutana, tosala mama ebele. Donc un moto bosana te. So na yo mpe so tobimi en dehors ya bamelanga na yo, toza na bamakambo mosusu. Donc bato mosusu baotala nga, bayebi bastructure ebele. So bayebi mpesa cotisation, bayaka te. Tosala exemple, tokende mabe te, tobenga baprésident nyonso, tokosala bino. Pourquoi? Chaque président aya na bacontribution na ye individuelle. Bamama afa, tosala comité restreint, toluki même yo nani togérer yango. Ekocréer baproblème, bafissure po pesa kobimisa nde ezalaka baproblème. Président JP Masamba, lelo oyo tomonaka soki moweyi akufi, artiste, baassociation ebimaka ebele, ekomi neti kowelela matanga. Kowelela matanga wana ezalaka di ya quoi? Parce que tomonaka yango oyo koto bawelela matanga, tomona désordre na matanga Dadi Dikamba. Ezalaka di ya quoi? Bato oyo batalaka balingaka bayeba pourquoi soki artiste akufi, bawelela. Toza na makambo matanga ya mama so na mosusu ya secret professionnel, so nabimisa bango, na alobi boye na boye. Moni ngai na evitaka makambo etali tiraillement. Bato bavanda na ngai, baya mao bapati, ata tosala nyonso bayebi. Même so otuni Karine Mpala, nazala bongo. Même otuni Zolozolo, mon ami, nabengaki azola nzimbo, Zola bio, akoyebi soki Masamba koto azalaka nango te. Na evitaka, nasengaka Nzambe. Ngai moko babengi na fondation Tokanisa, wi ngai moko na charme, naza na possibilité ya 100 $ na ngai ebima nano, mpo nayebi ke ntango naobimisa mpo na mama makila, esuffit ke baorphelin babakaka merci. Nzambe moko apambola ngai. Naza moto ya masumu, nakoki nzela mosusu yango etuta ngai na moto, me Nzambe Masamba sikoyo te na posa na ye, mpo bolamu yo osala ye quelque part, bolamu epolaka te. Bible elobi na Jacques chapitre 1 verset 27, elobi: "La religion pure et sans tache devant l'Éternel notre Père consiste à soutenir le veuve et les orphelins." Mama makila akei, biso totikala nde koyoka pasi te. Toleli ata tobambani na se nde na mwa ya pululu, bato baolela ye pululu, pululu na sens théâtre te. Lobi omoni alie, lobi asali akoni mosala na ye. Mais mama makila, ta tokunde vendredi, pasi okoya na bana na ye, ngai na kozala nango te. Vous voyez, bato bayaka seko, bamoni ke kope ya la nde nayoki ke mama mama maogivula abi ke mama dima maso akoya wana, tokobomana ata une heure, tozwa bamoto, tozwaka bamoto mpo toyebi ke wana kope alare ye. Baye kopa mbongo, bayaka bongo mbongo bango batute na matanga mindondo. Mama akoti, balongo baselemba, bale bamoto baye mpo nini? Bazwa kaka kopa la. Mais soki oyebi ke place mbongo ekobima, makuta dide esimbaka te. Parce que tomonaki mpe ekomaki bato mosusu baza koloba bobenga, bobenga na commentaire émission oyo tosalaki, babi bobenga Chaka Congo mpo pesa boye te. Yango tolingaka toyeba ezalaka bapourcentage ezalaka nini. Babi mosusu tobenga Chaka Congo, bamosusu babi o président JP Masamba akomi Chaka Congo, bata théâtre, bamosusu bobenga. Te, tika ye garçon na vana na ye, tika toyeba wa mutu na ngai, tika ye garçon na vana na ye. Tinga nayebi Chaka Congo lelo te. C'est un vieux, c'est un ami, nayebi depuis na ponga bi, nayebeli kala. Botika biloko wana. Te, balobi yo nde okomi te. Te, ngai journaliste. Ok, tozonga, tozonga sikoyo. Yo nde okomi Chaka Congo ya. Voilà, sikoyo yebisa ngai, ntango Dadi akufa, omonaki elongi na nga mindondo? Omonaki elongi na nga mame waso? J'ai organisé parce que eza te, bayaka te. Tika mamba nini oyo eza tolobaka mosusu na oyo misabilo mosusu na kati. Omona babi mabe mame waso mpe ya sonam mindondo, bayebi, bareponda ngai na masumu, bareponda nga na RTNC. Bamosusu tokoloba oyo eza caméra, comprendre. Totika, eza ce sont des faux débats. Ngai moko namona bandeko bapesa vie na bango. Est-ce que nga basalelanga scénario, bafinganga? Est-ce que bakunda mame waso, nga basalelanga scénario le 27 mars, bafinganga na salle? Mame waso azalaki membre effectif ya fondation Tokanisa, ndenge moko papa Musa, ndenge moko bakoko danzomo, ndenge moko bavie, bavie Mangobo, ndenge moko bamama nani, Ngalu nani, vie Musa wana. Nga nakota basujet wana te. Nazoloba no kaka ce que moi j'ai fait. Ngai Nzambe apesanga moke na, je me vante pas. Vie Mamfura azali nini awa? Ocomprendre, famille ebengi ngai matanga mame waso, basengi apport, j'étais pas là. Ewasaki membre tokanisa nakenda kotala ye na major bisaidi na, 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 nani na major na de la foi. Napesi totala ye mardi, toyotala ye mardi, mercredi mama akufi. Mercredi mama akufi, aza d'abord mutu soki akufi aza mutu ya famille na bango, eza famille na biso te, mutu ya famille na bango. Ngai na ye 2 jours avant na basike kwa mwana membre akufi, statut mutu elobi yango, naza na bafoto ya mama Ewaso, statut famille basali makambo na Anosanzo na Chaka Congo na structure na bango, batie chargé organisation fondation Tokanisa. J'étais même pas là. Nzambe amona ngai ntango na ye nayotika basike, tosololi bokotation eza ndenge nini, babi papa tondo luko mama atika testament, soki akufi yo fu osala obsèque na ye wana. Moto aloba yango générose aza en vie, bana de la paix. Ah bon, nangi naboya bi te kotika mama na yo te. Natala mama Ewaso, nasala ye bafeti, bomona bango tosala yango, na s'impliquaki, toketi na ministère ya culture, eza bango batie kombo na ngai chargé organisation. Soki fana sala mosala, fana alakisa oyo ngai natangi na classe, nazwi mpo bato ebele ngai natangi na South Africa, fona appliquer yango sikoyo faisabilité, parce que ngai naza événementiel, tosalaka baévénement mpe ya sonam ve na nga londalo, moto aforma biso nango Afrika. Donc nayebi ndenge etambolaka, nayebi comment korespecte presse nde tosalama boye. Ata okanti tosala fu presse, ça c'est on se retrouve même aa makila ntango tovanda bandeko ya fa. Non, non, presse il faut olukile, admettons transport il faut ozala mpona presse, presse faut osala boye, tosololi tokobunda neti eza benga. Peut-être nayebani na général, mais moi mpe mawa ayebani na chef de l'État, na kosous-estime te apport eza très nécessaire. Bato balingaka koisole bato. Mami waso esalama bo nga mona mona bato baboya na bango, babi tokoya te, tokoya te, biso baicone tokoya te. Bama bolele bien te. Ah, nazonga mpo bandeko, nasali rapport to nasali rapport, on a organisé avec Dieu yango. Molimo mami waso elelaka ndenge balelaka ye bongo, tolekisi totransmettre yango direct. Nga je n'ai rien à voir na famille. Soki famille esali émission ki Masamba aliaka mbongo, nasimba mbongo wana te. Mbongo esimbama na ministère ya culture, eza bango na senga bango bogere biso. Ndeko Shaka yo bapesa bino, soki opesi mutu ya mbongo ebeta baproblème. Ba oui, ayebi yango wa mutu na ngai ayebi yango. Babi non, non, eza bafranc congolais, okende yango bebele ebele, bagere biso. Okotoya ata nosanjaka biso, bagéraki biso, bakomi tozosomba nécropole, tokela bango nini, tokela bango yango, toresisa mpo makambo mbongo na baartiste ebetisaka mabaku. Nga aza na défendre te famille. Nga nasali premier pas, nasali deuxième, bafar baye, moi natie coup de chapeau, tokovanda na bango. Bamama ekomi libulu ya ndenge nini? Bon, président libulu nécropole, autant autant biso tozangi un franc, deux francs. Ah bon, tobenga une, trois. Bon, mama bobakisa, tozwi mikanda noko aza wana, toke tosombi libulu, eza bongo. Tosala organisation afa pa contribuer na nini na ye, bakundi mama. Tous les à côté bakoya, tokuta tosololi contribution bopesi na bafamille, un point un bar. Question mwa moke ya suka eza par rapport ya papa na biso artiste Murumba oyo lelo Babengani na ndako. Babengani na ndako. Tokanisa oyo ezalaka, tokanisa ezokanisa bato oyo baza en vie na bato batika biso. Tokanisa ezoraisonne nini par rapport ya papa Murumba? Omoni yango sikoyo bapo ya lele be sikoyo. Ngai na biso eza babengani eza na ndako. J'étais info, ngai azalaki te, naki na voyage. J'ai appris babengani papa. Mais soki bato tu bacorporation ezalaka na kino wana oyo bando bayambe na aéroport, oyo basalaki bamarketing, baza wapi oyo bayaki na ye? Sikoyo mo bilo ntango na kokota su likambo ekomi oyo ya mao mpange mona yo ozalaka le devant, so baza wapi ntango tobanda sujet oyo ekoma oyo kingani? Non, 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 ngai nasala Kongo te. Nakomona nga Jean Paul Masamba, nasaka Kongo te. Tosala différence, tozosala ndeko émission te. Ye aza, ye asala mpe trop na milieu artistique, tokoni yango te. Nga mpe naza makambo moke oyo Nzambe apesanga na se na moi nasala. Naza mpe na mabe na ngai, na mpe na malamu na ngai quelque part mpo na kosala. Naza moto na kose justifier ka bolamu na ngai na se na moi. Mokolo nakanga miso na maître na ngai oyo atinda ngai na se na moi. Nous sommes purement social. Nge ezala nani Lula azwaka problème, mwasi mama mwana ya Lula akufaka, j'étais là. Au président Masumu akufelaka grand frère na ye na cinquantenaire, j'étais là. Anosanjo nayoki dureta akufelaki ndeko nga. Soki obengi nga, so naa na temps, nayaka. Badivergence ya baplateforme ebundisa biso te. Au grand jamais omona ngai nalengi na télévision nafingi Masumu, jamais. D'abord un aza ene na nga na âge, etala ene na nga na makambo ebele. Non, nazosolo makambo oyo eza normal taki bahumain. Nga aza bantu, moi je suis moto abandundu, na barespect alaka mombala mundeli, naza na barespect oyo mama na nga abotela ngai. Jamais ene ndenge nakofinga ye, quelque soit barate bavi bazalaka nango. Jamais omona nga te misi caméra na ebande nini ana mpo na nga te, nakofinga ye te. Je les respecte. Ezaka badivergence ya baplateforme. Nous, nous sommes à fondation, bango baza association. Towela nini? Oza comprendre? Caporal Murumba yango na bidoso ntango kobanda awa ekomi susu mama mama babenga ngai président fa otya mpe biso afa afa kutu ezali mibali mpe ezalaka te po afa eza ya basi, fo mibali mpe eza bon, mibali mpe eza te. Voilà, omoni bango bazosala fierté bamama boka mibali baza te. Bon, tokotala kanda olobi. Tolobi na presse, je vais faire mon effort mpo natala ka ya vie na nga Caporal Murumba mpo tobenganaka. Merci beaucoup. Papa JP Masamba, mpona kosukisa, liloba nini ya suka boyali na yango mpona makambo oyo ndenge ekoya esala boye, badésordre so moto akufi, Masamba abimi, ekomi makambo ebele ebele, tolingi mpe ndenge wana te. Yo sikoyo loba suka eza nini? Jolie question. Mofoma na biloko ya boye melanga de blaison motu na nga boye, omoi eloko ezali capital, oyo ezali capital yango nalobaka yango ntango Dadi akufi. Mutu na mutu aza na bapotentialité na ye na bacapacité na ye. Ngai nabeti tolo te, peut-être nasololaka bien na Bralima, bomona yango, totiaka yango na kapela ya Mao, peut-être asololaka bien na structure ya scole. Bon, Mao akuta oyo mpona kunda artiste na Roger moke, surtout union fait la force, hein. Bon, nde ezalaka be tobanda yango maintenant. Ngai batéléspectateur, désormais so problème grave afa kotelemi, kobenganga inde 3 te. Peut-être soki obengi yo VP pasteur Mwemba, comme ça benga ngai, tindela nga testo, nga moko nazala informé. Bon, kingani eza problème, tosala nini? Nga na oya, ah bon, considérer nga, ok mama, nga mpo na nga yango oyo. So artiste akufi, artiste azwi problème, l'union fait la force. Neti garçon oyo aza na bodi ya 4, bayebisi nga garçon mo aza na kotala ka na ye, ocomprendre? C'est-à-dire tosali l'union fait la force, fond commun, tosala badiverse. Nga azala moto akingani olinga na nsima adresse na bacomédien nyonso ya Congo, olinga olinga te, nyonso bona tokanisa, olinga olinga te, ezala Masumu, ezala Nosanzo, ezala Kokoda Nzombo, ezala Mama Mabele, ezala Oxygène, bino nyonso boza na tokanisa. Mpo na nini? Soki ozwi problème, tokokanisa kaka. Lelo mama Makila atangi na tokanisa te, ntango akangi miso, okanisa te. Est toza ba âge toza nango boye, to Oxygène, âge oza nango wana, adresse na ye, âge oza nango, admettons 50 ans, 40 ans, na 20 ans be na 30, osala ni olemba te. Bon, zwa sikoyo âge na nga, admettons botienga 30 ans, nakomi ta ya 70. Bon, bavie bakóma na ba âge nini? Génération moko faut ekende, mosusu faut remplacer. Ya Mao, tozokola, génération faut ekende, mosusu faut remplacer. So tovandi na baquerelle, totikela bino ni nini? Lelo nga so nasamba, nakufi, na otika nini? Nakotika mabe, bolela nde nayaka fo mutu yeku te. Mais lelo nga nataye chemin na ngai, si un problème, tobenganaka boye, divergence ekende te. Ngai naopesika exemple, biso tokanisa si tovisita vie Masumu, ayamba biso na ndako na ye na structure. Tokanisa, tokenda mpa ya Mbala Osombo, tokenda mpa Mama Alinga, tokenda mpa baartiste ebele, tosala bango bavisite. L'union fait la force. Nga mpasi Masamba, nakozala nayebi anglais te, nakozala ya Mao ayedenga na anglais. So nayebi lingala te, nazwi mama Pati ayedenga na lingala, tosesanganaka yango. Omona boto bakisi nga nasala déjà 1 2 3 afa pa alingi asala, atya libono, c'est ça. Toke liboso mpo moto akobundisa moninga aza te. Après vendredi, il y a un samedi, il y a un dimanche, donc la vie est continue. Totikaka binemi mpo ntango yo kokufa, okozanga nga nayoka na motu te aya daye na ye na oya te mabe mokolo mpo odayebi baninga mpe baoya te. Voilà. Masamba, pardon, pardon, Kapanga, na esika na ntango otouche likambo ya bodi ya bodi oyo aza na kati ya prison. J'étais informé hier, oui, oui. Eza mpe na ndeko na biso mosusu, Babi. Tosolola yango boye. Babi, Babi akota hôpital, asalaka accident, asali 2 ans. Informé. 2 ans likolo ya Nayebi te, nga nayebi na ngai te. Asalaka théâtre, aza reconnu, asalaka théâtre, aza reconnu. Asali 2 ans na kati ya hôpital, likolo na ye moye baopere eza te, likolo ya 1200 dollars. Soki likambo ya boye, soki okoti yango, babimisi ye même na ndako. Ozomona mama oyo ezali télévision moi, soki tobenga ngai, nayebi na ngai moto wana te. Neti lobi apprendre nga mama oyo aza na sana, mais le reste nayebi na ngai te. Ezalaka nde obenga, toza na banimero, ndeko, information ngai na nayebisa ngai nani Zambala abi pa Masamba prese, c'est un problème, tokomamaka nga moko, c'est ça. Tosala towela nini? Tokomamaka. État na ye eza ma critique parce que aza même na libende na likolo na likolo. Toza na bato mama nayoba na yo, toza na bato ya makasi. So abengi camarade na nga Paul, nabengi na tele Paul Fikipo, oyo edaka baartiste, akozwa ka wana. Docteur Songa Bao, oyo edaka baartiste, ozwa ka wana. Mathieu Mobindi, bato toyebala bango. Ngai na kokanga, omoni Paul, dossier topesa yango Paul, toluka ngai na yo Paul, esala combien? Ezosenga 1200. Paul Fikipo, FBT, yo namoni bapublicité partout, likambo eza ya yo. Tokozwa caméra, ngai namoni bakele pa Paul. Soki aboyi, nasaleli émission. Soki aboyi, no bami nasaleli emi émission wana. Camarade na ngai, nayebi ye, Paul Fikipo. Soki aboyi, ngai nasaleli emi émission, akopesa contribution mpona bodi ya kati. Voilà, JP Masamba, JP, JP nani? Mpona DM5, chaîne ya Londres, en tant que président, oza au courant nango? Nani yango aza malali? Bébé Réal. Te, aza na tokanisa te. Kuta information na tokanisa te. Moi oza na information te azalaka te. Alongwa kala. Ata ba 4 ans. Te yo moto olobi toza na matanga tosunga. Yo okoli makambo wana soki oyebisa ngai eh, oxygène mwana ma. Aza oh, yebisa ngai sikoyo. Ntango yo olobi tokomi kotraite baka ya matanga oyo botyanga dossier judiciaire. Maître Lembe Faustin, yaka ngo bazwi nga na plateau yo avocat kata makambo oyo. Papa s'il vous plaît. Tokende makambo mosusu Nzambe. Tozwi yo na plateau eza normal. Moko fondation tokanisa ezali parce que baoyo basalaka mosala ya théâtre hein yango nde esala bakufa nde esala eh, obimisa tonga eh, fondation tokanisa donc momosi nasala émission tendresse moko obenga tendresse asala émission. L'heure est grave. Bokoto, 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 na chanté, toi.